basangani esika moko. Po bisika wana nde Nzambe azosopa mapamboli. Amen. Amen. Et bokolimbisa muke bomoninga na écouter toza en direct na bandeko na biso ya libanda. Bandeko na biso ya libanda toza en direct na bango na nzela ya WhatsApp pe Messenger bazokolanda biso. Nzambe apambola ser na biso Shekina aza en direct, Nzambe apambola mama Pauline aza na biso en direct, Nzambe apambola mama Elisabeth, apambola mama Colette et ainsi que mwana naye. Nzambe apambola ser na biso Epiphanie aza en direct azolanda biso. Et biso pe to sa awa Nzambe apambola biso. Amen. Na ligi to tanga makomi na Nzambe landanga malamu to tanga makomi na Nzambe. Toza na livre ya Luc chapitre 16. Landa exhortation malamu. Luc chapitre 16 verset 20 à 21. Luc chapitre 16 verset 20 à 21. Natangiango na kombo na Yesu. Amen. Te natangiango na kombo na Yesu. Amen. Bible lobi, un pauvre, le pauvre mourit et il fut porté par les anges dans le sein d'Abraham. Le riche mourit aussi, il fut porté, il fut enseveli dans les séjours de mort. Il leva les yeux et tandis qu'il était approué au tourment, il vit de loin Abraham et Lazare dans son sein. Il cria, Père Abraham, ayez pitié de moi et envoie Lazare pour qu'il trempe le bout des doigts dans l'eau et rafraîchisse la langue, car je souffre cruellement dans cette flamme. Abraham répondit, mon enfant, souviens-toi que tu as reçu tes biens pendant ta vie. Amen. Et que Lazare a eu le mot pendant les siens. Maintenant, il est ici consolé et toi, tu souffres. D'ailleurs, il y a entre nous et vous un grand abîme. Yes. Et ça, la séparation. Un grand abîme. Afin que ceux qui voudraient passer d'ici vers vous ou de là vers nous ne puissent le faire. Tu le dis Amen. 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 Oko continuer kotanga ti na Nzambe apambola biso. Tolingi to landa malam landa nga très bien. To kolobela sur un esprit. Tu le dis Amen. Amen. Ba esprit, les esprits très spirituels. Esprit ba bomakayete na munduki. Amen. Amen. Esprit babomakayete na nzete, lokolo moni nyoka aussi nzete obomite. Esprit amona nakaboyete, mais ase manifestaka. Tu le dis Amen. Lienyo sokoki ko se retrouver, il y a des esprits. Tozana ba esprit oye contrôle la famille. Tozana ba esprit oye contrôle la quartier. Tozana ba esprit oye contrôle la ba veni. Tozana ba esprit oye contrôle la ba commune, ba quartier, ba province, pays, continent. Et ça na ba esprit. Ba benga ba représentant. Bazoko représenter Satan. Eza na kati ya famille, eza na kati ya ndaku, ba esprit wana bazali. Et ba esprit wana ba travailler kana communication. Amen. Landanga très bien. Ba travailler kana ba communication. Et esprit amona na kaboyete. Mais esprit a se manifestaka. A se manifester ndengeni. A la incarnation. Et l'ingolo ba a s'incarner. Ako s'incarner na mutu. Ako s'incarner na niama. Tolobi Amen. Ako s'incarner na nzete. Ako s'incarner na eloko nyoso oyo ekoki komonana. Ako s'incarner omona kasa s'incarner na eloko akolia. Yamana komona eke na tango balingi ba transmettre ba pesa mutu kindoki. Bako s'incarner na kati ya eloko akolia. Ou soit mukate, ou soit lipa, ou
soit biloko akolia soki esprit s'incarner na kati ya eloko na kati ya biloko akolia ne mutu na tanga akolia e biloko wana ekevanda na nzoto ekomi point de contact tolobi amen. Point de contact permanent ya diable na vie ya mutu kayengo keno vie na yo soki ba esprit esa na kati ya ndako esa na kati ya famille esa na kati ya quartier yeba ko vie ne komi en danger soki na lobi bien soki ozana Yesu Kristo te. Amen. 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 Ba esprit na lobi esenkarna kana banyama. Lelo na koyebiso esprit o esenkarna kina nyama. Amen. Amen. Et Bible zobete la biso histoire ya oyo babengi Lazare, babengi pauvre Lazare. C'est-à-dire pauvre eza mutoyo ane lokote. Eza mutoyo keno akelelaka. Dolobi amen. Eza mutu oyo asa eke alelaka lelaka. Pauvre Lazare. Comme on est alaki Lazare, mais avec identité ya esprit. Esprit à moi c'est l'esprit ya kibobola. Pauvre Lazare. Et quand on a bazo parler biso Yesu. Et quand on bazo lo banini keno bazalaki mibale na kati ya mokili. Pauvre Lazare perish muto abozwi. Yaya bato mibale ba vivre na moi. Ba vivre na se moi on a mabele. Denga no tozo vivre denge bango pe ba viva riche. Lolendo na richesse na ye. Ma peka na richesse na ye. Aomona keno mokili mobimba yende. Parce que ça qui na ba appartement, parce que ça qui na rénové, parce que bato banai ko ya ko senga ye, parce que ça qui na ba immeuble, ça qui na oyetaka mibozwi bien-aimé. Ndaku ya riche soko koti ya ezala kaka na plan mon côté olobelanga amen. Okende ko kota na ndaku ya mokonzi ya riche muta bozwi mesa na ye pamba osomona keno 10 plats balambi yango eza wana mutu na mutu akende kopona guna ye wana riche balobi mesa ya riche biloko ebeleme pauvre Lazare. Pauvre Lazare, qui n'est l'autre côté. Azalaki sans position, azalaki sans renommée, azalaki muto pamba, muto ba kritikaki, muto yo azangi ndaku, azangi esika kolala bien-aimé. Et asuki kaka wanate, soto na yema palata. Aloba mena na yokai. Ba pota ba bengo ba iliste, ba pota na nzoto mobimba. Et ba pota wana mutako pesa ye traitement zate. Nani akomema ye na hôpital. Nani akopesa ye mboko ke de sa examen. Azate bilamba eza nyonso c'est-à-dire ba pota elumbisi yeso la comme une odeur. Wow. Le bananga odeur. Vie ya Lazare pauvre ezalaki sous la sensité. Bien-aimé lelo. Tozomona ke ba vie na biso eza na sensité. Ake pour que ne kolia. Mais Bible lobini ni keno riche na bozwi na yaya. Dieu résiste aux orgueilleux. Yes. Mais il fait grâce aux humbles. Amen. Ne croyez pas que non. Nengozana bomengo, nengozana mbongo ne vie yangwana kokanisa teke no ndenge osabisika songolo pakala ozolia ozomela ozolata kokanisa teke vie yangwana no. Vie eza oyo babengi c'est lui qui a Christ. Oyazana Yesu yende mutu azana vie. Bien que c'est lui qui a Christ a la vie. Celui qui n'a pas Christ n'a pas la vie. Bien aimé, bien que servait-il à un homme de gagner tout ce qui c'est tout simplement et de perdre son âme. Nzamba na besoin ya nzoto te. Yaya olie sa nzoto epesa yo merci te. O pakola ngo ba rouge à lèvres. O tia yango ba beauté. O somba bien aimé. Ba mafuta ya ndenge na ndenge yaya. O tia ba crayon ya ndenge na ndenge. O latisa ngo ba veste mais et c'est nga yo ata merci te. Combien de ma shawarma au lia? Combien de ma plat au kota na restaurant? Au lia au tabi busu
alia. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible dit que celui qui a le Christ a la vie. Celui qui n'a pas Christ n'a pas la vie. Lobelanga amen a bien na yoka. Samba lola apambola yo. Alors dit pauvre Lazare. Akena mesa na mesa ya bozui. Ya muta bozui po alia. Po amela. Yoka muta bozui ayebisi ye. Hey! Mesa na ngeza na biloko bele. Mais oyo anesa na se yazo ke ne kolokota lokota. Azo vivre na biloko mike mike. Yaya sepela na oyo zanango. Te sepela na mwandambo zanango. Soko zana 10 francs sepela nango. Kokende ko luka kisite. Kokende ko kotanda kwa nganga te. Kokende ko luka baba marabute. Lelo yo na Facebook na koti boye pona sola na bana nangaya. Alibanda mboka na keko kuta ba publier. Balobi ke un marabout à Benin. Azo pesa ba chance. Numéro ya contact yango WhatsApp. Ba komi yango contacter. Mutu wana komi yango lobi ke ngana zalaki pauvre mais marabout oyo aza très dangereux. Ngana lobi ke no yaza dangereux mais Yesu Christ aza très dangereux. Lobelanga amen a bien. Nalingi na yebisa yo. Pauvre Lazare. Azane le côté. Riche wana ezayo. Nanga inde bariche. Merci. Ngana yo de bariche. Amen. Pauvre Lazare, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Yes. La Bible dit il s'est fait pauvre pour nous enrichir. Pauvre Lazare yaya. Azokelela. Pauvre Lazare. Azangi bisika ya kolala. Pauvre Lazare. Azangi esika ya kovanda. Mais yosa na nzoto. Alors dit que vos corps sont les temples du Saint-Esprit. Pauvre Lazare. Aobeta na mutema na yo. Bible lobi na Apocalypse dit voici je me tiens à la porte. Et ce frère, celui qui entendra ma voix et ouvre sa porte, j'entrerai chez lui. Yaya. Pauvre Lazare, c'est Jésus-Christ qui est la parole. Azobeta na kati ya mutema na yo. Est-ce que koko fungolela ye? Nani asala kati ya mutema na yo? Nani asala kati ya vie na yo? Jésus-Christ nous c'est l'expérience de la gloire. Yes. Pauvre Lazare, bien-aimé. Ba considérer pauvre Lazare lokola oba bengi pauvre Lazare azolia na bambua. Na expliquer yo. Azolia na bambua. Na ina pesa yo révélation. Lobelanga amen a bien. Na kati ya mbua aza nyama oyo babengaka mammifère, c'est-à-dire aza na mabele ya komelisa. Aza nyama oyo babengaka ye carnivore parce que aliaka misuni. Amen. Aza mammifère pour aliaka aza na mabele pe aza carnivore parce que aliaka misuni. Loba amen a bien. Na kati ya mbua toza na deux caractéristiques. Caractéristique à l'immotion négative, caractère ya mabe, caractéristique mousson ça caractère ya malade. Soit par exemple moi azwaka service ya sentinelle. Parcelle où eza na moi pokota eza na difficulté parce que ba commis chien méchant. Azo sala azo garder, azo combattre, azo surveiller ba bengi sentinelle. Na kati nesika oyo caractéristique ya mbwa oba bengi sentinelle. Yesu azoko intervenir tant que sentinelle. Asa le véritable chien oyo azoko garder. Yangona pauvre Lazare, il faut alia na mbwa. Bazongo na mbwa na caractéristique ya mabe. Soka le mbwa wana pa kenge la Lazare. Il dit mon mabe contacté. Batuba boma bien aimé. La kati ya pauvreté, la kati ya kolela, la kati ya kozanga. Na oyebisa yo le véritable gardien oyo Jésus-Christ Nazareth azana yo elongo. Amen. Lobelanga amen a bien. Amen. Est-ce qu'on met la colo yesu maboko makasi? Faut que ne gauche de que ne droite. Voilà première caractéristique.
ya mbwa. Balobi ke azovanda na mbwa. Azolia na mbwa. Elingo loba quelque part pe mbwa. C'est tout un esprit côté négatif. Parce que l'on côté positif, mais côté négatif. Côté négatif, mbwa. Ce qui a joué, ce qui a lié biloko. Après savoir qu'on y a, avant et après, asandi biloko na zongeli yango. On est à côté négatif. Na côté négatif, nous avons biso mbwa, on est à biso ba chrétien. Tu le dis amen. Biso ba chrétien. Qu'est-ce qui arrive? Tokoki kotika likam. Après 1 mois, 2 mois, tozongeli yango. Esprit ya mbwa. Lelo yo, tokoti na ba confinement. Lelo yo, toza privé na kokende kosangana. Parce que dans ba chrétien musu ba vivre kaka na nzela moto ya batu. Yes. Na nzela puissance ta prière ya batu. Mais si koyo soto tali bien, na nzela ya confinement oyo ebele bazongeli lokola mbwa. Bazongeli oyo tangami mabe. Bazongeli oyo tangami banzela ya mabe. Mais Bible lobi nanga nani keno, approchez-vous de moi et moi je m'approcherai de vous. Mais ya otika ki bosoloka. Mais oke kozongela bosoloka, eza esprit ya moi. Otikaki oyo babengi kisi otikaki yango olobeki na bongoli motema metala pasi oyebi pasi ememaka batu na kati ya bilukaluka. Pasi ememaka batu na okende kokota yaya pasi ememona kokota ndako anganga te. Pasi emema yo na okende koyiba te. Pasi emema yo na okende kokotonga te, kokende koescroquer te. Mais pas si on a Bible dit recommande ton sort à l'Éternel. Mets en lui toute ta confiance et il agira. Loba amen à bien. Kozanga et sa dernière mot ya nzambe te. Kozanga lelo melobite. Bapota pauvre Lazare. Bapota azolia elogo na esprit avovana na esprit. Combien de personnes bazofana na esprit? Combien de personnes bazolia na esprit? Combien de personnes bazotambo na esprit? Combien de personnes bazola na esprit? Combien de personnes mena bondeli nzamba lola? Esprit nyoso. Oye zaya nzambe te na kati ya vida yo na lakeli yango mabe. Tika nzamba lola a soutenir yo. Na zo sukisa na koyebisa yo boye que Lazare nous koloana akufi. Après quelques instants riche pe akufi. Bakekutana na tolo yale, bakekutana na lieu de tourment, riche ake na lieu de tourment, pe Lazare ake na tolo ya Abraham. Yaya, c'est le temps. Obongisa vie na yo. Bible nous dit que servait-il à un homme de gagner tout ce qui se trouve dans ce monde et de perdre son âme. Nzamba sana besoin nzoto te na besoin âme na yo. Lelo nzoto koki ko nyokwama. Lelo nzoto koki ko samba. Lelo koki ko sala nyoso koki ko sala. Mais yebaka nzoto oyo ekozonga na mabele. Mais nzamba sana besoin ya âme na yo. Loba amen à bien. Lazare nyokwama ki na sama bele. Mais le kola zalaki contact na nzamba. Azalaki na présence nzamba. Bien-aimé, Bible dit que na tango ya kukufa na ye, akiko se retrouver na tolo ya Abraham et ça le royaume des cieux. Bible dit que cherchez premièrement le royaume des cieux. Yaya, lelo yo soki okufi. Mais tout na des questions. Lelo soki okufi okende wa. Lelo soki okufi bien-aimé, soki okufi lelo. Par exemple, okufi okende wapi? Pe soki lelo Yesu Christ wa ye, okosuka nde ndengeni. Prépare-toi à la rencontre du Seigneur. Yes. Prépare-toi. La tolo ya Abraham. Bible dit que aosepela. Ana kimia. Yes. Na mokili oyo kimia zate. Mais kona na lola kimia zali. Bien aimé dans le Seigneur, Lukanzambe na bosolo. Tika après na tango bazo déconfiné, yaya confinement oyo pesa yo raisonnement, réflexion. Kalisa malam. Et ça, moment où il va le temps de la fin. C'est le temps. Na tango zonga bazo déconfiné, lukanzambe na bosolo yaya. Ko sala ba aventure parce que tolo ya Abraham ezo c'est la Lazare moko. Amen. Royaume des cieux yaya. Tolu kananu bokonza likolo. Le reste ko pesa mela biso na matabisi yaya. Amen. Tika na yoko kende komitungi
otungisama mais luka nzambe tolobi amen à bien. Est-ce que mettez la colère sur mon comité apambola yo ba esprit tozo détruire yango Lazare afandaki na ba esprit tolobi amen. Ya liboso afandaki na esprit ya mutu ya riche. Pourquoi? Na kati ya riche orgueil ezalaki, na kati ya riche esprit ya mbroa, esprit ya kotiola, esprit ya ko refuser, ya ko bouder tolobi amen à pied. Azo bouder mais na tango liweye a se retrouver na lieu de tourment. Keba lelo makambo zo sala o sepela nango makambo zo sala ozo mona que no ça va, mais un jour l'Éternel Dieu tout puissant a ko sambisa yo tolobi amen. Loba amen à bien. Tika nzambe ya lola apambola biso, tika nzamba lola a soutenir yo bisika ozali nzambe lola a soutenir yo oyo na biso toli to bondela nzambe papa yaka koto toli to bondela nzambe tozoye bisa nzambe ke nkolo yawe aleka na kozala na biso elongo bisiko zali toli to bondela nzambe kitisa mutu na yo bisika nyonso ozali ozokolanda biso grâce à nzambe kita na vie na yo na lingo sala réflexion o réfléchir tozana monde ya ba esprit ba esprit ekoluka et désorienté biso. Lazare tourmenté esprit ya maladie bible que nzoto ne mobima ba pota c'est-à-dire souffrance akozwele loko akolia wapi azokende kovanda na bambua azolia na bambua mikuwa oyo mbwa tiki yango nde yazolia besprit bazotrouble vie ya Lazare lelo yo vie na yo eza trouble vie nanga eza trouble toyeba te tokende wa toyeba te tokosuka wapi toyeba te nini tokoki kosala bien aimé lolendo eza nango pamba bible lobi ke nyonso oyo eza na se mokili ekoleka oyo tozomona ekoleka nango kanisa mokolo oyo ekosenga ete okende na tolo ya Abraham. Eske okokoma na tolo ya Abraham? Lazare a souffrir mais atikali kowanga na nzambe te, atikali ko rejeter nzambe te malgré kibobola na ye, malgré malade, malgré ba bota na ye, mais atikala ko sundola na bien aimé malgré ba confiné wanga na Yesu te. Amen. Ko rejeter yete. Tombola maboko no likolo na ligoma na kotonda nzambe loba na nzambe merci poyo zali mon anniversaire na biso Epifania ultimo kota na États-Unis ba déjà trop tard nzamba zo lokumu to lobi amen. Et to za awa na kati ya ba intercession na biso et toujours sambela à chaque instant bambela nazo pesa bambela na lobaye keno oyo nyonso akoluka activer vie de prière na ye ba prière ezala nango awa intercession ezala awa et kolo azwa lokumu pour la présence na yo na lobi boye que ba programme na biso ezaboye semaine mobimba chaque jour na 12 heures de 12 heures juste ti ba 13h30 tous ala kana intercession et par rapport ya pays bisiko sali et on calcule heure biso ana RDC 12 heures mais yokuna binokuna na États-Unis ce que biso à 12 heures c'est que bino je crois si à l'écart c'est que bino 6 heures hein 6 heures et en France tu peux calculer lobi na 12 heures hein biso na 12 heures binokuna je crois 13 heures si je ne me trompe pas 13 heures na Turquie peut la même chose na 12 heures tu as la prière
et mardi tosambelaka 2 fois hein, intercession na 12h pe oyo babengi na pokwa vers 17h par rapport ya temps ya RDC yo okolanda par rapport ya temps na bino kuna jeudi pendenge moko 12h tosambeli 17h intercession et dimanche tozosanganaka awa peu importe quel nombre tozosanganaka awa tika nzambe alola apambola yo nalobaki bino nyonso boza en direct bobenga biso na groupe te tobenga biso na groupe te message na groupe te parce que na groupe biso nyonso tokoyoka mais kota na WhatsApp personnel tinda ba requête na yo benga biso si s'agit ya kobenga parce qu'appel à WhatsApp ezali appel à Messenger ezali appel pe normal ezali kota na page na biso ya YouTube kota kuna beta bo s'abonner obeti Joab Ministry TV okokuta kuna tan okota okuta kuna ba prédication okuta kuna ba prière bolanda ka ba prière wana ekozala malamu pona bolingwa nzambe el kambunyo seko ya contacter biso ekozala malamu merci kola pambola biso kola pambola ndeko nyonso aye aw merci pour la présence na yo nazo déjà toyoki ba programme dimanche toyebite ndenge nayebite soki bakonde confiner lobi soki ndenge nini nayebite bato ya IDPS